eiki na suka kuna omoni ke désenclavement esalemi wana omoni tobongi. Donc en tout cas il faut féliciter le gouvernement na mboka na biso Congo donc il bandi d'ailleurs développer pour tala pour ces arrêtés ya ko salela biso banzela oyo ezalaki tozotambola tozonywakama Chilombo yele mutu a créé ba mayo tala beto yango beto na beto donc remixer a konza mboka donc poso mutu mususu batie esika wana akozwa ata mususu akufa akokufa akoyi makalikali akufi parce que akokufa makalikali parce que eza mosala pete te. Standard de José de Londres avec Barbine Mongondi, la capricieuse de la presse candidate M. Sarabino Boko. N'est qu'à s'abonner à Brozala jamais ici parce que Bisso, toi qui t'as sur le terrain pour nous côté la bino ba image. Yango quand on avait tracé sur les emballés Bosso, tomber la vidéo, na Bisso s'abonner, ou appuyer la cloche de notification chaque fois élément na Bisso bando quota ou bando recevoir yango vraiment en temps réel. Merci à José de Londres depuis quelque part. Merci à Didier Koulungu, Motema Odile Makaya. Merci beaucoup à Jackie Maniangu, Jackie Maniangu, merci beaucoup à tout le monde. Bandeko bolinga biso biso peto linga rabino. Boko nekaka ko s'abonner à walelo toza na direction ya Asosa wapi place au bazo sala Prince na Avenue Makanza. Toza na to tambusa micro balade na bandeko bakoloba bana mboka baloba pena ndenge musala ezo salama depuis nzele ko tarate leo nzele koti toza na sur le terrain pour na ko tambusa micro balade bandeko baloba et puis to kozonga tout juste après.
Oui, bonjour maman. Bonne santé. Santé eza kitoko. Tebiti liloba no eza nini nde ba osala biso nzela. Lilo komona bakonzi na biso bazwi quand même initiative na likanisi malamu ya kosalela biso banzela oyo ezalaki tozotambola tozonywakama komona boye nde tozomona bamituka boye eza esengo makasi. En tout cas ngai nazo remercier bakonzi bakoba kaka batelema awa te toza na banzela ebele oyo ezosenga ke soki babongisi yango bien tokonyokama bambuteyage wana ekosila. Alors lokola basali boye tondimi ke mokolo mosusu bakozwa banzela mosusu bakoba kaka boye aloka tokosepela mingi mpe nzambe akopambola bango. Olanse na gouvernement na bandeko baotala biso oyo nakoyebisa bandeko bazotala biso basambela mpona bakonzi ya mboka na biso bao bazoloba wana nayebi te soki eza likunya to nini mpo so moto mosusu batie esika wana akozwa ata mosusu akokufa akokufa akoyi makalikali akufi parceke akokufa makalikali parceke eza mosala pete te mais soki moto azosala boye faut kofélicite ye koencourage ye kopesa ye bokasi pour ke acontinue asala kaka ozo comprendre mpo na nga vraiment nazosepela mingi nzambe apambola ye akoba na kokende asala lisusu makasi asuka awa te banzela wana banzela mike mike wana oyo ezobebisaka kotambola malamu abongisa yango lisusu. Voilà tozala bandeko bazoloba kaka mbote nde mbote ma sœur. Bonne santé. Santé kitoko. Vraiment esali yo ndenge nini ndenge babongiseli biso pena avenir ya makanza mpona yo nde baosala banzela parcours esali yo no ndeni donc ezosala biso bien na commune ya Ngiringiri ezosala biso bien na commune ya Ngiringiri la première fois omona eloko uta kala tobotama tomona te ke avenir makanza kota prince donc eza mamba la liboso donc esali bien yango osoutenir misala ya boye bato bazosala na gouvernement donc nzambe fa simba bango po donc mayele ezalaka kati na bango nzambe protéger bango po basala lisusu ya minene oleka pe oyo baza kosala donc en tout cas ma faut féliciter gouvernement na mboka na biso Congo donc bandi d'ailleurs développer po tala po ezalaka te ekoti donc eza déjà dans un pas donc konza mboka ndeti Félix Tshisekedi Tshilombo yene mutu a créé ba mayo tala beto beto na beto donc remercier la konza mboka donc nzamba zana bango bato bazoloba ke facho sa elote bon voilà bango na nzambe na bango musala yango avant kolia il faut nzeleza bien so na mais nzeleza bien te olia ndeni mais na sepela à trouver moi. Merci beaucoup Deko. Pe mutu ozi initiative ya kosala bonza. Pas pambola bino. Pour contribuer na Congo. Donc lingima Congo mata donc bino pe dans me faut pambola bino po otiki mboka te. Misala bo fo ma donc ina ngwa mutema mabe. Misala yango so mona po ba sala ngote. Banda mobutu 18 ans. Banda mobutu si lelo donc il faut kumisa na mutaba moneni ke oui alima président ba congolais pe aza congolais donc nzambe mapambola. Merci beaucoup toza wana na papa bana mboka bazoloba kaka ai papa na biso pa za liloba mbote papa mbote mama so ba mona yo vraiment toza na papa na biso bonne santé. Mais santé naza très kitoko ndenge tukutani ndenge nzamba kutsi biso nazali très bien. Vraiment papa liloba ni okoloba banda ta na bino avenir ekotaka prince te lelo ekoti prince po na yo okoloba nini. Bon ngala nazali moko ya kala ya mwana Ngiringiri nazalaki awa na ingende sikoyo nakoma na commune ya Makala. Alors yango na ndenge bazosala avenir ya makanza na ntango na biso ezalaki avenir inverse na ntango na biso ezalaki avenir inverse sikoyo okoma sikoyo makanza. Alors nasepeli ndenge bazosala nzela makadame ekota na nzela ezali vraiment très kitoko naza kosepela nango makasi po mpe esalisa biso na ndenge bambuteyage eza kosalimaka edimine bambuteyage yango
le banyo ko le bana gouvernement bandeko ba initiative au sala eloko aboye gouvernement le banyo ko le bana gouvernement ba to ba initiative au sala musala boye ko bongisela biso. Bon, na gouvernement ba continuer kosala musala na bango ndenge bazwi makanisi wana ya kosalisa mboka. Balemba te balanda bilobela. Oui, balemba te basala yango po ezalaki très kitoko. Biso na kimukolo na ndenge na komi boye namonaka yango te naye komona vraiment naza na sengo makasi ba continuer kaka na liru wana makambo nyonso ekende malamu. Merci beaucoup papa, merci Penza. Vraiment tous na bana mboka bazala na sofa koloba po makambo Fachi Bertin zo sala ezolekela bato mbote papa. Mbote mama. Bonne santé. Santé za kitoko. Oui papa, le bani okolo bandenge ni ponde basali bino to mona awa nzela misala pene zo salama. Et les bato musu bazolo bage Fachi Bertin zo sala logo te mais to moni nzela zo salama. Anda ta ya mobutu ti lelo nzela za ina presse la ina venir au thé mais lelo basali principal na yoko lo bani. En tout cas merci mingi po omoni o ezali ba désenclavement banini tout ça tozo mona par-ci par-là banzela ezali ko se coïncider et ozala kitoko koleka ndenge tozala ikala. Lokola par exemple nzela oyo ya makanza soki ekeiti na suka kuna omoni ke désenclavement esalemi wana omoni tobongi problème eza te malembe po ndeke atongaka zala na ye na mokolo moko te. Voilà, merci beaucoup papa tozala maman bala mboka bazala na posa koloba pona mokonza mboka donc mbote papa mbote santé kitoko lelo mwana ninga boye vraiment maman sali ondeni nde ba osela biso prince na ba veni makanza ka nazomona kitoko makasi po kala penza zaki makanza yango nde memi kolonga biso susu baza makala olongo ya botie koma na bandal eyaki na biso ma pasi mais sikoyo na nzela so basali yango okozwa transport déjà parti ya elengisa tia oye ti okozi bandal okei mbala moko okomi tomanda kozwaka makolo ayi quand même kitoko te mais sikoyo ça va toana esengo makasi Fachi Bertin ozomona si ozomona azosala dans 3 ans 3 ans ye mo bato bani musala tokala mwana ya maternelle akobanda malembe azosala yo moto ebandi na 3 ans oza na maternelle ti okoma na primaire osani malembe te ozobakisa boye pote oyoye okuti kamene eloko eza te fosala na bandeko na mwana maternelle ebabomisa te oza esengo te eza esengo okasi na bimi na ngai na fiapi alati mwa talon na ngai ntango nazoya nazolekana sikokomaki avokende na feti mwana mwa talon na makolo mpo otambola mais sikoyo ezani fiafi ya mboka ti azosala papa Fachi Bertin sala yo papa sala biso bamama tozolinga okende liboso tozosambela mpo na mboka nzambe apambola atondisa na mboka oyo esenge mpo na mboka Congo po te biso bamama tozolela mingi po te bamplan ezala merci merci beaucoup bino mo boyo koyoka bandeko ndenge balobi bandeko pena ndenge basepeli nde mbosala nzela ndenge nzela esalami bino mo bozomona awa na asosa vraiment depuis nzela ezalaka te mais lelo nzela ekoti vraiment esali biso bien na bandeko oyo balobi na micro ya Barbine vraiment bino mo boyoki ba interview ya bandeko merci beaucoup na bandeko nyonso bozo soutenir biso de loin ou de près merci à José de Londres merci à Kijabron Jackie Maniango autrement dit Kijabron merci à Didier Kulungu motema ya Odile Makaya motema ya mama Odile Makaya journée de la femme paix angoyo merci beaucoup bino bandeko nyonso bo soutenir biso vraiment bozala wana ka pona biso kaka ne na betaka sete so ezamba liboso to mena vidéo na biso o s'abonner o appuyer na cloche de notification chaque fois belement na biso bando kota o bando recevoir yango merci à Nanou Jinga na Liège merci à Patrick Mulunda depuis Istanbul depuis Turquie merci beaucoup na bandeko nyonso bozo pesa biso confiance bo continuer ka ko s'abonner awa na standard de José de Londres bozala jamais déçu merci beaucoup.